piscine ya mibale. Piscine ya liboso nde babengi piscine ya Bethesda. Mais sikoyo awa na troisième partie na zolobela piscine ya mibale. On a lobeli na thème. Piscine ya mibale ya liboso babengi piscine de Bethesda. Mais piscine ya mibale kombo nango ezali Jésus Christ. Piscine ezo tambola. Piscine ezoloba. Piscine ezosunga. Oh, Zambé na bomoy. Piscine ezokerir. Piscine eza na compassion. Piscine oyo elukaka intérêt na ngote, mais elukaka intérêt ya bato mosusu. C'est Jésus-Christ. Bible dit que Jésus a poussani, a koutani na malade. Azotuna malade. Veux-tu être guéri? Malade a répondre. Alors dit, je n'ai personne. Bandeko, landanga yo mutozo landanga patozo landangai. Yebaka, ce qui omoni nzamba tini muto pembeni na yo. Atana ndako bofandaka, atana lupango bozalaka, atana église. Sambela kanzamba fungulo miso na molimo yeba muto yo aza pembeni na yo azanani. Malade ayeba kite que piscine oyo sotuno azali piscine. Piscine maya bomoy. Piscine solo. Piscine so guérir gratuitement. Et so sunga gratuitement. Naloba na yo mutozo la ngai. Quelle que soit maladie, quelle que soit difficulté, quel que soit coronavirus, quel que soit sida, quel que soit cancer, nana piscine moko, piscine tamolaka, piscine soloba, et que c'est là ma piscine nyoso, ma piscine mususu, poete, ba remplacer maï, ba sokola, ba remplacer kamai, mais piscine on a na zolo belo lelo, ba remplacer kamai te, yango maï ya kambindo te, yango nunaka te, yango zuluka te, malada tuni. Azoloba, batuniye, veux-tu être guéri? Yalobite, nazana mutute, abosani que muto asali bosola. Nazolo muto mogosola. Et ça na muto mo panzi na yo. Soko sana muto kusunga yote. C'est Jésus-Christ, l'homme capable, le Seigneur des Seigneurs. Jésus-Christ, c'est lui la vérité. Jésus-Christ, c'est lui le chemin. C'est lui Jésus-Christ, c'est lui le roi des rois. Jésus-Christ, c'est lui le médecin des médecins. Jésus-Christ, c'est le consolateur. Jésus-Christ, le père des orphelins. Zambé azwalukumu Zamba pambola balandi na biso nyonso ya Bayo TV ya Liswa Congo balandi nyonso bazolanda biso na page na biso Bayo TV balandi nyonso bazolanda biso en ligne na Facebook bakolanda biso na Twitter, Instagram, Kolo Apambola. Vous allez dans l'émission Cri des livres. Nazo Senga, vous allez vraiment concentrer pour que Nzamba Lingi a quelque chose. Nzamba Lingi a visité yo. Biseka yo zola nangai. Ozala nandak. Ozala nanzela. Ozala na métro. Ozala biseka nyonso ozolanda. Nakosenga landa intervention lelo na concentration pour que Nzamba zo visiter. Sans tarder, tozo kende na parole de Dieu. Toza na Jean chapitre 5. Tozo tanga verset 1 tina 9. Totangi. Après cela, il y eut une fête des Juifs. Et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques, qui entendaient les mouvements de l'eau,
car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui est descendu le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quel que fût sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu couché et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, veux-tu être guéri? Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine, car l'eau est agitée, et pendant qu'il j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. Parole du Seigneur. Seigneur le Tout-Puissant, merci pour le moment. Bénis parole, bénir intervention à Popanalelo, et puis sa vie, dans des cognos soit zolanda biso, na kombo na Yesu. Amen. Sans tarder, yonde kozolanda ngai, na lingi ozala vraiment concentré. Na zolobela thème moko très capital. Thème nanga ya lelo ezali la deuxième piscine. Piscine ya mibale. La deuxième piscine. Piscine ya mibale. Piscine ya mibale ekeseni na piscine ya liboso. Piscine ya mibale onga na zolobela. Na zolobela piscine oyo ekesana na ba piscine nyonso tomona. Alobela likolo ya piscine ezotambola, piscine ezoloba, piscine ezopikisa, piscine ezosunga, piscine ezosoutenir, piscine ezosalisa. Non. Dis jamais vu. Bible ezoloba ni. Bible ezoloba na nsima na yango ezalaki na fete ya bayuda na Jérusalem. Oke na Jérusalem pembeni ya porte ya bana mpate ezalaki na piscine moko ezalaki kobengama en hébreu Bethesda. Piscine oyo ezalaki na bikoteli to baporte mitano. Bible zoloba que na pembeni na piscine ezalaki na bato malade bakakatani bakufi miso bato malade ndenge na ndenge bazalaki wana azalaki kozela mouvement ya mai soki mai eningani ezalaki ange aya ningisi mai moto oyo azokweya ya liboso na piscine azaki kobikisama. Yango bato bafandaki vraiment ebele. Bato ya mikumba bazaki sur place wana. Bazozela mouvement ya mai. Pe na katikati na bango ezalaki pe na mutu moko. Yazalaki malade. Malade na ye umela pendant 38 ans. Ayaki pe place wana azaki pe na mutu kosunga ye te na tango mouvement ya mai ezaki kosalema. Soki mai ebouge bato bazaki na bandeko basimbi bandeko na bango babwaki bango na mai. Mais ye alaki na ndeko te, il était seul. Mutu akobwaka ye azalaki te. Vraiment ndeko landa ngai nauti koloba ke teme na ngai na lelo nazolobela piscine ya mibale. Na kati na makomi na Nzambe oyo touti kotanga nakolobela biteni 4 ce qui temps permet de 4 parties. Nakolobela partie ya liboso likolo ya piscine ya mibale na kolobela likolo ya malade oyo abeli pendant 38 ans ya misatu na kolobela likolo ya Jésus Christ pe ya mine
nakolobela likolo ya bajuif. Bible ezali kotalisa boye. Jésus leur apusani na piscine. Piscine ezalaki na bikote limitado. La première partie on a sauvé la piscine. Piscine ezalaki piscine ezali fabriqué na bato. A fabriquer piscine, a sali yango ba construire. A tie mai. Ezaki ko permettre bato bazo sokola. Et salema na bato selon le lenge na mokili. Mais na kati na piscine wa ange pe azalaki koya soki aningisi mai moto ya liboso azalaki kokita azalaki kopikisama pe azalaki kosungama. Piscine oyo image ya mokili. Bible ezoloba ko ler mai ezalaki koningana bazalaki kowela ler bazowela oyo azokwea liboso azalaki kobima geri oyo akokwea mibale to ya misatu to ya mine balandani ya azobima geri te me ya liboso kaka azalaki kobima geri. Piscine oyo nazobela la première partie image ya mokili. Mokili monde ya sans pitié, monde ya combat, monde ya bitumba, monde ya makambo ebele, makambo makasi, monde osomono, monde ya molili. Bible zoloba ndeko oyo azaki maladi pendant 38 ans. Yazaki na mutute. Mais l'air a sala tout de façon que akoya na mai. Yazaki kokoya na retard. Les mususu akoya na retard bake banyatie. Bake bakoelie. Omoni mondo yo mutozola nanga. Oyo zo sepela nango. Mondo yo. Eza monde mabe. Monde sans pitié. Mondo yo mawezala kata. Mondo yo koi. Banyati yo olali balale liyo mondo zomono mutoko zo chaise ezala libende achelo na muto afande liyo yo zo souffrir ya fande azoyoka bien l'air kingwe salo passe ya zoyoka bien ezali monde sans pitié mondo batumsus bazo se réjouir na babonera batumsus bazo se réjouir na muto kia batumsus mondo yo monde ya pasi monde zanga mawa mondo muto na muto azowela intérêt na ye tala malade oyo nani muto akobwaka ye muto akobwaka ye azata muto na muto azowela yango moni Bible soloba le monde passera mokili ekoleka na biloko nyonso ya mokili monde mabe mokili omoni oyo mokili kose confier na mutu te mokili muto azomona oyo azowela intérêt na ye mokili muto akobalukela yo akosala mabe mokili ekotikala vraiment mokili tala bandeko oyo na piscine muto akoyokela malade oyo alobaki ye pendant 38 ans anyokwama azosouffrir eza te lere azokoyeba mosusu bazoya konyata ye mon frère ma sœur yo ozola na ngai elina bato bazopiétine yo bato balingi yo bonga te bato balingi esengo na yo te bato balingi pasi na yo na monde na lelo soki otelemi te moto akotema na place na yo aza te moto akoyokela yo mawa aza te lere yo ozolela bato mosusu bazosepela lere yo ozonyokwama bato mosusu bazobeta maboko lere yo ozokelela ozosouffrir bato mosusu bazosakana na suire na yo bazosakana nango bazosimbela ngo mbongo bazosepela nango nani akotala yo na piscine ya Bethesda piscine sans pitié mutu ya mawaza te bato nyonso yango ni monde mutu azowela intérêt na ye yango lozomo lelo atosali mutu malamu olia asalelo malamu ya asalelo mabe mpona nini yaweli intérêt na ye kaka asungama na intérêt na ye esili
intérêt na ye mutu akosunga azali te. Nazali na deuxième partie, deuxième point na zolobela na deuxième partie ezali ndeko oyo malade, l'homme malade. Bible zoloba que ye abeli pendant 38 ans. Ce qui veut dire ndeko oyo azalaki na 38-31. Bible zoloba pendant 38 ans et linkoloba soki malade na ye banda ye à l'âge de 15 ans plus 38 ans akomaki au moins à 53 ans. Ce qui est bandaka ye à l'âge de 20 ans avec 38 ans akomaki déjà na 58 ans. Ce qui est banda ye à l'âge de 30 ans avec 38 ans ya malade akomaki na 68 ans. Ndeko yo souffra na vie amona pasi na vie 38 ans ya malade. Mais Bible ezotalisanga likambo moko très capital. Nini Bible ezoloba na Jean chapitre 5 verset 6. L'air de Jésus azopusana azoposer l'homme malade. Veux-tu être guéri? Est-ce que l'ingyo bikisama? Yo kandeko oyo nenga zoloba. Je n'ai personne. Nana mutu moko te akosunga ngai. Natango nga nazotelema nazowela na mibwaka na mai. Batu mususu bazokende nga nazomibwaka na retard. Batu mususu bazonyatanga mutu akosunga nga zate. Ndeko oyo il était seul. Il était seul. Vraiment nazolinga na fongo na place oyo mutu ozola na ngai ilanda parenthèse na ngai. Pwete nzambe na ngai lingi alobela yo. Ndeko oyo seul. Ndeko oyo azali ndeko aibi ko vivre en société te. Aibi ko gérer ba bonne relation te. Ndeko oyo azo vivre seul. Azo vivre ye moko. Aibi ko gérer ba bonne relation te. Ndeko oyo orke na mokili. Mutu sengeli aiba ko gérer ba bonne relation. Les razo gérer ba bonne relation. Et kozala malamu mingi. Mais ceux qui mutu azo gérer ba bonne relation te. Et kozala vraiment malamu te. Et kozala vraiment malamu te. Yango moni ndeko oyo azalaki vraiment ye moko na ye moko. Amikuti ye moko. Mutu kosunga ya zate. Mutu kosalisa ya zate. Ndeko yo mutu zola na ngai. Yeba ko gérer ba bonne relation. Yeba ko sala na batu. Yeba ko vivre na batu. Soki obi ko sala na batu te. Okozala mutu na pasi. Ndeko ya zoti kuta na difficulté. Mais il était seul. Azotambola ye moko. Misalisaka na vie. Ondima 14 la yo moko. Bongisaka ba relation. Yeba ko soigner ba relation. Relation monio et sa richesse. Nalobaka bien. Nalobaka un pauvre. Ce n'est pas celui qui manque seulement de l'argent. Non. Mobola azali kaka oyo azozanga mbongo te nde mobola te. Ngai nalobaka ke mobola azali mutu oyo azangi vision pe azangi baninga. Azangi batu nde mobola. C'est ça un pauvre. Un pauvre mutu azangi vision. Un pauvre mutu azangi batu. Lero ozozanga vision ozangi pe batu. Oza mobola. Ata ozana mbongo ekosila yo. Okoza vraiment pauvre. C'est pourquoi nous te sengeli ayeba comment gérer ma relation. Joseph na kati na prison. Azalaki. Joseph na kati na prison. Azalaki na vision. Pe azalaki na batu. Quelle que soit famille na ye abandonna qui est. Quelle que soit famille na ye rejeta qui est. Mais ayaki ko se faire des amis na kati na boloko. Akuteni na baninga. Baninga oyo. Nanzela na bango ndakende kokutana na Pharaon. Yebaka ko gérer ba relation. Yebaka ko bongisa na batu. So ko bongisa na batu to ko shio ko lala nzala. Batu ebele ba zo shwe na vie. Okolala nzala. Yebaka ko bongisa na batu. Doko kende vraiment musika de quoi soloba. Je n'ai personne. Nani akosunga ye. Azana muto kosunga ye ta.
mutu zanga mbongo zalana batu ce qui est dans la Bible comme on a paralytique malade moko oyo baninga na ye 4 ba memaka ye ba ye bazoluka Jésus bakuti ful na batu porte zaki ya kokanga bisika kokote zalaki te baninga 4 balobi no tozo matana toiture ba risque fi na bango balongoli ba tol bakoti simoninga l'air moninga bazo sundisa ye Jésus ataliboye alibi kondima na yo epikisi yo nini edende koy batu mutu aza na batu alalaka nzala te mutu aza na batu atelenganaka te mutu aza na batu confinement ekosala eloko moko te mutu aza na batu ezala coronavirus ekoki kodétruire ye te po ete batu bakwede ye bible soloba ndeko oyo asali 38 ans ya maladi. Quelle souffrance, quelle souffrance, quelle souffrance. 38 ans malade. Quelle souffrance. Azalaki qu'on traversait un moment difficile. Il y a vie naïe. De quoi il y a koloba. Azalaki qu'on traversait soit pourquoi il y a vie naïe. Verset moko na mukanda na psaume chapitre 30 verset 5. Vraiment, vraiment, vraiment. Ils en ont verset. Na kolobela yango. Ezoloba likamomoko très capital. Verset la zolinga koloba. Ezolinga kotalisa ko na pokwa ya mutu na pokwa ezoya kolela. Na tongo ezoya nesengo ezolinga koloba ko malade oyo azaki ko traverser ba moment difficile ba période très difficile ya vie pourquoi ya vie amikuti abandonné rejeté par tout le monde. Mon frère ma sœur soki obandi kokota na ba moment difficile ya soir batu bako rejeté yo batu bako abandonné yo mutokotala yo akozala te nazoloba yo mutozola na ngai okozala abandonné na famille okozala rejeté na batu nyonso ozozala batu nyonso bazokonte siri yo te batu nyonso bazosalela yo mabe bazongisa mabe na bolamu oyo osalela bango nazotalisa yo ke soki ozola na ngai kobanga eloko moko te ata famille rejeté yo toza na nzambe arejetaka te ata famille esundoli yo tozana batu na famille oyo basundolaka te ndeko yo malade pendant 38 ans anyokwami jeunesse na ye na maladi amemani na pasi azo souffrir nani akosunga ye nani akosekurir monde ya ba intérêt monde mabe soki ozana eloko te moto akotala yo aza te soki ozangi moto akanisela yo aza te nani akokanisela yo nani akosunga yo ndeko oyo azosouffrir atambola na mbeto azolala mbeto atyango pembeni ya piscine azosouffrir pasi na pasi malili na malili nani akosunga ye. Mon frère ma soeur bamoma ya soir eza bamoma difficile bamoma très difficile na vie ya mutu bamoma oyo ememaka mutu azomemana na vie makambo ezosimba te azomemana na vie ba difficulté sur difficulté blocage sur blocage ezali moment o wapi mutu azotambola na humiliation mutu azozanga valeur kozango epesaka mutu valeur te na bato ya kochola yo te bakochola yo na bato oyo yo kutu bazo considérer yo pona nini po tozane le côté ndeko ya se retrouver rejeté à se retrouver abandonné Nathalie Sakana bato que souffrance nyonso so traverser la vie eza finalité atomi côté na vie instabilité oza mutu ya liboso te via instabilité eza l'école
nzambe ali koforme yo nzambe azomemo na nzela atali so banzela okolanda malgré makambo makasi ezoyela yo oyo non kobangela okomoko te zala na motema monene nzambe azali lokola nzambe aza nano na bomoi yo mpo kozala na bomoi lokola nzambe nano aza na bomoi dio alingi koloba oyo aloba nano likolo na yo yango ekoleka te mon frère ma soeur ndeko ozolanda ngai balandi ya YouTube na bayo TV balandi ya YouTube ya Liswa Congo yo muto ozolanda nga ligne yo muto ozolanda nga nazotalisa yo ozotraverse moma ya pasi komitungisa te kolelalela te kokweyisa kondima te tana yo esali Bible esoloba lere baninga bazomibwaka na mai yazaki toujours kosela azozela kaka bato bazoleka ye azozela kaka bato bazoleka ye azozela kaka azozela bato bazobika bazokende nazoloba na mutu moko balobaka na mokiliko kokende liboso eza kokoma te mutu akokende liboso me akomi nanu te akozalaka liboso akomi nanu te bato bazoleka ye bato bazosote basote babikisami yatikali toujours malade mon frère masolo mutozona na ngai soki bato makambo ezosimba yo nano esimbi te koperdre espoir te ekosimba tala yo nano ekoti te tala yo ekokoka soki bato bazosepela yo nano sepela te ozaka toujours mutu ya pasi oza lokola Anne waza koloba je suis une femme qui souffre à son corps oh komitungisa te tana yo ekosala uzotungisama mpona nini ozala kimia te mpona nini nzambe ayebi eza likambo moko te wekoki kosalema sa nzambe akoka koyeba nzambe mpe azomona nzambe azopermettre l'homme de 38 ans dans la passe dans la difficulté nazoloba na yo mutu na yo mutu surtout bana na biso ya basi sola komi 20 ans 18 25 ans na sena komi mukolo 30 ans na komi mukolo 35 ans na komi mukolo par rapport à qui par rapport à qui nzamba yebi komi tungisa te ndeko 38 ans nane kotala ye mutu sans valeur nane kotala ye nane kokipe ye nane kosunga ye famille sepese mukongo omoni famille ozomono oyo famille ozomono oyo famille esepelaka na moto oyo azali nango moto oyo azosepela azosimba mbongo okomona bazolanda ye bazobenge na batelefone lere nyonso siko oza leloko te nani kobengo na telefone nani kozwa nimero na yo nani kokomata nimero na yo yango monaka bato mosusu nimero oyo abengaka ndeko na ye souvent soki abengi ndeko na ye azotuna seki dolingi koloba ke akomensione kombo na ye na kati ya telefone na ye te akomensione mpo na nini mpo ete ye aza na eloko te moya koma eza te oh mon frère ma soeur omikuti na situation oyo koperdre foi te koperdre kondima te zala toujours nesengo po ete nzambe na nguya azali nzambe na bomoi azali mokonzi munene ye ayebaka ayebi to ye ayebaka okozala ozosouffrir yebake maladi quel que soit niveau nango ekomema na kufa te quel que soit niveau nango ekomema yo na pasi mais ekomema na kufa te po ete nayebi Jésus un jour azoloba malade et azoloba aveugle wazaki nete naissance bapose bakeso balobi maître est-ce que ndeko oyo abotama aveugle eza masumu na yeto ya famille Jésus a se répondre non abotama aveugle pour être gloire na nzambe se manifester naloba na mutu moko azola nanga sikoyo situation na yo wana Jésus a bengi yo de façon que gloire na ye se manifester problème na yo Jésus a permettre nango gloire na ye se manifester difficulté na yo Jésus a permettre yango gloire na ye se manifester ba pasi na yo Jésus a permettre yango et se manifester du gloire na ye et se manifester
quelle que soit situation, quelle que soit difficulté, komi bomate, na soluli na mwana nanga moko na butu na poto, azolo bananga ya rabi pasteur, banana bandiko solona na yo, na komi na kinya na motema, na komi vraiment consolé, na komi kikolinga na mipoma, na même la poisson na mipoma. Oh mon frère, ma sœur, yoka yo mutozo wele okende poto, mais ala batu na poto na bazo souffrir, na ebisa na lubo osumi boma pona nini, omi boma pona souci, komi boma pona souci te, po ete nzambe na nguya, azali nzambe na pomoy, omi boma pona nini, pona pasi, komi boma te, soki pasi oyo ele kaka makasi, Jésus alinga permettre okufa te kokufa, mais soki azondima te okufa, ezali po ete, ezala makambo minene ezozela yo, eza makambo minene, ba promesa minene, oyo nzambe alaka, oyo azolinga, ekokisama likolo bomoi na yo, okobi boma pona nini, omi boma po ete mobala décevoir yo, omi boma po ete oza maladi, omi boma po ete mbongo esili, omi boma okomi mutu ya susi, ezala bato mosusu akokobima ata ndako te, atambola na ba estomac partout, okomi bendela maladi, tala ndenge ozoraisonne wana, raisonnement na yo ezali so malamu te, susi na butu, susi na moi, na nyonso, vi na ngai ekozala boye, nana yebiso ekozala bongo, Bible solo baboye, pensée ya mutu, ezalaka ya nzambe te, emoneli ya mutu, ezalaka ya nzambe te, ndenge mutu azomonela, eza ndenge nzambe azali komonela te, nzambe azomonela ndenge mususu, nzambe abongiseli yo ndenge mususu, nzambe akaniseli yo ndenge mususu, quelle que soit situation, histoire ekosukelo boye te, osi oyoka parole, mais yoka lelo, l'homme de Dieu, l'apôtre Bayo, moto azolo belayo, numéro nabiso contact, ezali 00242. 00242 05 525 25 06. Numéro nabiso contact 00242 05 525 25 06. Obengi yango ozola nanga en direct. Obengi yango ozozwanga na WhatsApp. Tokozwa kanayo. Toko soutenir yo na ba prière dans l'équipe mobimba, toko soutenir yo quel que soit bisiko kozala, quel que soit mboko kozalela, quel que soit wapi, atana nous tomoni yote musala nzamba apesa biso musala de façon que biso to servir yo, to zaba serviteur de Dieu, un serviteur de Dieu azamwana musala ya mwana na nzambe nyos dona zolinga natalisa yo kendeko ezala to sambela kate, tu es créé à l'image de Dieu. Nzambo ya créé yo wana, nde patron na ngai. Nga nazali, mwana musala na ye. Dieu zini kolobake, papa na yo wana, nga nazamwa musala na yo pote nga na servir yo. Du komi tungisa te, nde ko ya zotungisama, nde ko amikuti, abandonné, rejeté, batu nyonso baso sepela, ye atikalikana, likamonanga na zolobela. Na zolobela, na Jésus-Christ oyo azali pe acteur na kati na makomi na biso tozolobela na lobaki na bato balandinga na epandeliko teme na nga na lelo ezali piscine ya mibale, piscine ya mibale, piscine ya liboso nde babengi piscine ya Bethesda, mais sikoyo awa na troisième partie na zolobela piscine ya mibale. On a lobeli na thème piscine ya mibale ya liboso babengi piscine de Bethesda, mais piscine ya mibale kombo nango ezali Jésus Christ. Piscine ezo tambola, piscine ezoloba, piscine ezosunga, oh nzambe na bomoi, piscine ezokerir, piscine eza na compassion, piscine oyo elukaka intérêt na ngote, mais elukaka intérêt ya bato mosusu. C'est Jésus-Christ. Bible dit que Jésus a poussé, a koutani na malade, a zotuna malade, veut être guéri. Malade a zo répondre, alors dit je n'ai personne. Bandeko, la nanga yo mutozo la nanga patozo la nangai. Yebaka, ce qui au moni nzambatini muto pembeni na yo, atana ndako bofandaka. Atana lupango bozalaka, atana église, sambela kanzamba fungolo miso na molimo yeba motoyo, aza pembeni na yo azanani. Malade ayeba kite que piscine oyo sotuno azali piscine, piscine maya bomoy, piscine solo, piscine so guérir gratuitement.
ezosunga gratuitement. Naloba na yo mutozola na ngai, quelle que soit maladie, quelle que soit difficulté, quel que soit coronavirus, quel que soit sida, quel que soit cancer, nana piscine moko, piscine tamolaka, piscine zoloba, et que c'est na ba piscine nyonso, ba piscine mususu, poete, ba remplacer mai, ba sokola ba remplacer kamai, mais piscine on a na zolobelo lelo, ba remplacer kamai te, yango mai ya kambindo te, yango nunaka te, yango zulukaka te, malada tuni. Azoloba, batuniye, veut être guéri, yalobite, nazana mutute, apostani que mutuasali bosola, nazolo mutu mugosola, et sana mutu mo panzi na yo, sokosana mutu kusunga yote, c'est Jésus-Christ, l'homme capable, le Seigneur des Seigneurs, Jésus-Christ, c'est lui la vérité, Jésus-Christ, c'est lui le chemin, c'est lui Jésus-Christ, c'est lui le roi des rois, Jésus-Christ, c'est lui le médecin des médecins. Jésus-Christ, c'est le consolateur. Jésus-Christ, le père des orphelins. Jésus-Christ, oh, le mari des frères. Nous amène à Naï. Mokile kobwaka yo, mais Jésus a kobwaka te, Jésus a poussani, Jésus a taliaboye, olingo biki samba, et nazolo bana batu moko, batu mususu bazola na ngai, ozolo ka solution. Solution zapemeni na yo. La solution de tous nos problèmes, c'est Jésus-Christ. Solution ça la pemeni. Yo na nomoni yango. Yebisa nzamba fongolo misu. Solution zapemeni na yo. Solution c'est ye. Nzamba yebaki keta ya malade. Ekoki malade ya belipe. Ekoki esengi sikona consoler ye. Na aloba na mutumo kwa sona na ngai. Pasi na yo etsuki et l'équipe mingi. Ah oui, comme une souka. Difficulté et l'équipe mingi. Ah oui, comme une souka. Déception et l'équipe mingi. Ah oui, comme une souka. Célibat et l'équipe mingi. Ah oui, comme une souka. Chômage et l'équipe mingi. Ah oui, comme une souka. Cancer et l'équipe mingi. Ah oui, comme une souka. Et comme une souka. Et le connaît ce sac na souka. Et ça n'est bandeli. Et ça n'a souka. Souki sa makambo. Piscine soloba. Oh, Nzambe na nguya. Na piscine à Bethesda, okosoko na mesalite kosila te. Na piscine à Bethesda, okomi bois kaubimi, malade sili, mais libana malade esongeli yo. Mais piscine na zoloba. Piscine yo soloba. Piscine zo tambola. Piscine zo bikisa. Piscine zo sunga. Piscine zo pambola. Piscine Nzambe na nguya, Nzambe na pomoy, Nzambe na nkemo. Na solo baboye, yo mutozola na ngai, na sentir puissance moko esopima, puissance moko esosimba yo, puissance moko esoretina yo, puissance moko esosimba. Au soto za concentré biska yo zali, au consentir ma chair de poule, soto esofongoma. Pour être Jésus, c'est la parole. Nengala zolo baso bima, nengala zolo baso simba, nengala zolo baso bikisa, nengala zolo baso sunga. Bande kolika mwana kukamu. Bible solo baboye. Bible solo baboye. Jésus, aïbisha lobi, prends ton lit et marche. Mbala moko, na sepela na malade oyo. Umani malade oyo, aya kotali sa foi moko esalaka na église le lote. Ezala batu ebele te foi oyo. Oya talisa. Mbala moko tango balobi prends ton lit marche au lit alobaki maître ngai natambola kate ngai nakoka kotelema te ngai makambo esimbaka te ndenga naza boye nasila sali 38 ans nazalaka ya kolala mbala moko ya alobi te atelemi mbala moko lera atelemi match changé mbeto lit wezaki kotransporte ye mbala moko ya transporte yango asimbi yango abandi kotambola ndenge pe nazoloba nazoteklare yo mutozola na ngai makambo ezosimba te atozala difficulté nazordone na moma oyo telema tambola quel que soit momo ozola na ngai sozola na ngai na butu ozola na ngai na moi yo osala mouvement ozola na ngai osala métro ozola na ngai osala bisala mouvement telema tambola telema tambola lero zotambola makambo ezotambola lero zotambola makambo ezotambola lero zotelema otelemi likolo elikolo bake odomine babitumba longola kobanga nzambe na ngai alongolaka soni nzambe na ngai asalaka ya minene abikisaka d'ailleurs dimanche oyo eleki oyo
bapesi témoignage ya ndeko vivre miracle na mboka na Maroc ndeko ayena ndako azosona nga zoebisanga lebi papa te namoni loboko na nzambe na yo le nazali kolanda yo en ligne soko bandika prière ngai mpe nafukami nazofukama yo ozosambela nga nazosambela bayembi bazoyemba nga nazoyemba bazosambela nga nazosambela osala déclaration nga nasala déclaration osala déclaration nga nasala déclaration bandeko ndeko nga nazoloba bokolanda ye na baimage bokolanda na baimage bokolanda bokotalisa baimage ndeko oyo vraiment monde éternel belingaki eboma ye basali baradio batali bamona boy bamoni o bare nyonso mibale eza futi il faut bapasola barein médecin ye ntango médecin sokoma médecin atali vraiment bamarocain mingi baza bamusulman mais oyo ayaki wana un chrétien aprie ntango aprie asengi bacliché ya baradio atala bacliché boye lere azotala alobi mais non maladi oyo bazoloba na opere na moni yango ta soki na opere ye akokufa soki na opere akokufa na moni na maladi wana te non nous avons un Jésus capable le Seigneur de Seigneur Jésus alobi zwa mbeto na yo telema ya memi mbeto abandi kotambola makambo échangé ce qui veut dire mbeto emema ye pendant 38 ans ye pe amemi yango tika pe kobanda na moment oyo zola na ngai ba problème e domina yo pendant 38 ans yo po dominer yango ba problème e domina yo na vie na yo yo dominer yango makambo simba te bando banda ko prier yo pe o dominer yango e simba ba déception tungisa yo banda kala yo po dominer yango amemi mbeto abandi ko tambola na ibili na yo te nzambe na nzambe na bomoy lina ye ezala kimbeto za kolalela ya yo kozala nini tamususu ya yo ezali célibat ya yo ezali blocage ya yo ezali pauvreté na yebite ya memi kaka memi ya memi na zo déclarer na moi na lelo bande ko ba soutenir yo bande ko soutenir batoyo yo bakritika yo babana kotatola munene na yo bakobana kotatola munene na nzambe bato batambola partout bazochola yo oh nzambe na nguya bandeko nazosala voyage nakoma na Jérusalem na esprit lela koma na Jérusalem namona nini namona ndenge ndeko yo malade pendant 38 ans lela telemi amemi mbeto oh ndako yo moto zona na ngai ndeko trésor ndala yo kamakambo bible soloba tango amemi mbeto bandi kotambola ngai siko nazota na Jérusalem lela kotimisiko na quartier na batoyo batiola ye na batoyo baseka ye bamona zotambola nazodisa yo mon frère vina yo ko changer pisine soloba c'est Jésus-Christ mai na bomoi botolanga nyos ko botolanga Jésus te c'est pour qu'on botolanga landa Jésus te na peso le kola cadeau na peso cadeau Jésus langa balisaka Jésus langa sungaka Jésus langa alomona kasoni Jésus langa c'est le consolateur nanu ba consola yo te na vie Jésus a consolaka Jésus a sungaka Jésus n'a pas la capacité ya kocha point na vie ya mutu ya kocha point na vie ya mutu batu bakamwe bande koboyoka guérison ya malade pendant 38 ans guérison na ye bilamba na ye pour la quitter mais ya baninga bilambe pour la qui nazolinga na loboboyi lipamboli na yo kozala ndenge moko te na ya bato élévation na yo kozala ndenge moko te na ya bato bénédiction na yo kozala ndenge moko te na ya bato mariage na yo kozala ndenge moko te na ya bato mombongo na yo kozala ndenge moko te na bato bato bakozala ndenge na bango mais malade ya pola te bilambe pola te elingi koloba te ke po pambolama esengeli okotana ndako ya nganga osala baceremonie osala bamakambo ndenge na ndenge non ya polité bénédiction guérison sans cérémonie oh nzambe na bomoi guérison sans cérémonie nazobe moto ozolanda ngai nazoloba moto ozolanda ngai nzambe na ngai azovisite yo nzambe azovisite yo numéro na ngai 00242 05 525 25 06 yo moto ozolanda ngai direct ndenge ozolanda ngai wana numéro na ngai 00242 05
525 25 06. Komela ngata na WhatsApp siko komi ngana ko rappeler yo. Obengi ngana WhatsApp ko zo ngai en direct. Obengi ngai pesa na téléphone ozo zo ngai en direct ozo zo ngai en direct. Nazali wana de façon que nasala papa na nga musala. Na sambela pona yo. So ko senga ko gêner na gêner. Komi tungisa te na zambe mumemi mikumba. Lera se présenter na piscine. Piscine mibale kutani na piscine ya mai ya mukili na piscine Jésus. Oh le Seigneur des Seigneurs, le roi des rois, mokonzi na bakonzi azali nsambe malamu. C'est pourquoi yo mutu ozali désespéré yebake tana yekoya tana yekoya tana yekoki tanko sepele koki olala katipongi te pona nini bande kolala pongi osotungisa mapona nini zwa kimia ekusukele boyote zwa kimia omoni mvulo eza mvula oni makambo ndenge ilie quel que soit awa tozozonga na réconciliement bamakambo ebandi kosampire difficulté koya ya makasi mais soki oza na Jésus quel que soit bavant quel que soit bitumba ekolonga yo te quel que soit mipepe ekolonga ye te poete Yesu ya kolongisa yo Jésus Christ ya kosunga Jésus Christ akoasiste yo poete ye azali mokonzi na bakonzi yango nazolinga naloba mutu moko ta ya butu ta ya pokwa ezali na vie ya mutu ta mpe ya tongo ezali yango Bible bengi Jésus l'étoile brillante du matin yena tongo ayaka na solution. C'est pourquoi yo mutu ozotungisama tika kotungisama poete nsambe na bomoi azali nsambe. Bible zoloba aussitôt cet homme fut guéri, il prend son lit et marche. Mbala moko pikisami. C'est pourquoi ndenge nazo déclarer ah yo pe bisika yo sami na lingo manifester foi ya lingoma poete nga nazo déclarer maladie monela yo lelo sosila yo eshua mingi ozoresir okangama mingi elevaso esoya yo ozondima amen poete eza ta na nzambe ta vraiment ya nzambe ta na nzambe ne yango ta bikamo yango nakende deja na virage na suka bazotalisa nga deja minute ekomi na suka bazotalisa ngai Bible ezali koloba likambo moko très capital. Bible soloba na Jean chapitre 5 verset 10. C'est un jour de sabbat. Les Juifs dirent donc à celui qui avait été guéri, c'est le sabbat. Il n'était pas permis d'emporter ton lit. Et il leur répondit, celui qui m'a guéri, il m'a dit, prends ton lit et marche. Et teni nanga ya mine na lobela likolo ya ba juif ba yuda. Ndeko malade pendant 38 ans, c'est un juif. Azali Mouyouda. Mais tant que Jésus a guéri, Jésus a lobi, même mbeto na yo, tambola kende. Amemi mbeto abandi ko tambola. Bande kona ye ba juif ba ye ba empêché ye. Chose grave. Bato bazo empêché yo bande kona ye. Bazo empêché ye ba lobi que il n'était pas permis yo mema mbeto otambola mukolo ya saba. Yo sengeli kako ofanda kaka. Yo telema te. Mon frère, ma sœur, ozola nanga na zotalisa yo. Eza na famille na bi. Eza na entourage. Eza na bayebani. Eza na bato balingani pamboli na yo te. Balingi oumela na situation na basi. Bango basolo baboye. Amema mbeto te, atambola te, azonga ka maladi. Eza na bato balingaka yo souffrir kaka. Basi ebanda kodila yo ozala ba difficulté makambo ebanda kosimba te bazongisa yo a zéro yango omoni bato ezala bato mati compteur ezongi a zéro pona nini a cause ya famille bazozongisa ba juif balobi ozali permis te eza permis te lelo mokolo ya saba yo mema mbeto yo komema mbeto te yo esengeli ete ozonga kaka ofanda mendeko ya lobi ngai na kofanda te atelemeli bango. C'est pourquoi mutozola na ngai banda kotelemela
babungisi na yo nyonso bazala détrône de Jésus bao balinga kobonga te bazala détrône de Jésus bapiège nyonso batiela yo ezala détrône de Jésus basingo bakangisa yo okende liboso te ekata no nom de Jésus bamir batiela yo balimitation yo affranchir te ekweya mirageri kweya kana maloba tikaye pe mir ya blocage kweya nzambe mombo ya se manifester batelemeli na yo azala visible azala invisible akoyo au nom de Jésus babungisi na yo de près de loin bakoyo au nom de Jésus ndekoyo basoloba bazongisa ye zokande pisino ezolo ba Jésus-Christ asi libéré ye. C'est pourquoi nazo déclarer na moyo mutozola na ngai nengo sotelemi wana kozonga lisusi mate nengo sotelemi wana yeba déjà que tambola tana yo ya victoire ici koki bilaka na nzambe zokokisama likolo na yo kobangelo komoko te telema bakobundisa yo bakolonga yo te quel que soit ba combat naloba na yo babundiso na butu babundiso na bandoto babundiso na bareve mabe kobangelo komoko te nzambe na biso asana bomoy zala na confiance na nzambe nzamba kosunga ayebi tana yo koki na déjà na suka na émission na biso na lelo l'émission qui délivre vraiment na suka balandi na biso nyonso ya YouTube liso ya Congo balandi ya YouTube bayo TV bandeko nyonso basolanda biso numéro na biso yango wana ezali affiché 00242 05 525 2506 ceux qui ont soutenir pe musala et kozala vraiment malamu évangile ezali gratuit ceux qui ont soutenir musala et kozala malamu mais évangélisation nde ekutaka de façon que bozwa biso bisika nyonso bozozwa tala lelo tozosona bandeko ebele baoyo bazali visite oyo nzambe azosunga vraiment na nzela ya bamateo tozoteya vraiment en ligne tikete nzambe na ngai apambola balandi nyonso apambola bandeko nyonso bazosoutenir œuvre oyo apambola bandeko nyonso bazolanda biso quel que soit temps oyo bazolandela biso afortifie baoyo kondimesie kwei asecourir baoyo bazangi makasi mais baoyo baza désespéré apesa bango espoir nakomi vraiment na suka bisika yo ozolanda ngai napesi yo déjà bacoordonné na biso okobenga biso oko soutenir biso tozali wana pona ko soutenir yo tozali présent pona kolandela kana yo quelle que soit situation. C'est pourquoi oko komela biso toko zwakana yo ce qui ko senga intervention ba prière tozana équipe mobimba et ko soutenir yo fongola maboko na yo bisika yo sali tozo prier. Seigneur le tout puissant, les mains de Seigneur azongisi bana yo na loboko na yo tozali nzambe na bongo quel que soit temps bazolanda biso quel que soit moment sunga bango mon Dieu Faber grâce ezali kolo na bango le tout puissant yo ozali nzambe na ngoya mimonisa nkolo yesu yo ozali le médecin oswanyaka na mitema na bapota ya kati soignez banana. Soignez banana. Yo mutozola nanga nzamba zolo bela yo. Bakote umela nzamba zoka usaya. Nzamba guérir ba malade. Guérir ba cancer. Na ebike kombo na yo ezali au-dessus de tous les noms. Au-dessus de toute maladie. Na télévision sur la dia. Na proclamer guérison, bénédiction et accompagner les kombo na moko la ningai. Zambé apambola bandeko technique oyo nazela bango ba permettre biso que tokoma na bandako na bino tokoma na ba bureau tokoma na bisika tozali tokoma na ba téléphone na bino na monde mobimba Zambé apambola ndeko Romeo apambola ba héros dans l'ombre ndeko Christian bayo apambola ndeko Caleb Mulumba bandeko nyonso vraiment baye ko soutenir biso équipe Obiba Media bandeko Willy kolo apambola bino koleka pe kolo apambola pe bandeko bazo soutenir vraiment ba mamoyo bazo soutenir de façon que équipe est toujours disponible pour na kosunga bino ba soutenir
na ba modem na ba wifi na ko soutenir na ba misolo nkolo pambola bango na kombo na Yesu. Ciao.